Je n'ai que l'école eza te. Je n'ai que école toke 2 mois, toke ba 4 millions, pas même, tokomi ba 2 mois, tokende ba 4 millions ya vrai mpe ovérifie, ovérifie, omoni 4 millions. Biso biso moni Fally po comparer ye so atie eloko otiaka, faut so otie Fally Ipupa atie eloko, faut tiaka, faut tala ye na ba Davido, faut tala ye na ba P Square, faut tala ye na bamasa na nga ba Flavo. Donc so Fally atie eloko, faut talaka ba petite sœur na biso bayemi alade oza chemin na mondo wa makambo ya solo kua. Eh, Fally Ipupa atika ye rumba, abimisi rumba yo chat oyo ando oloba wana. Fally Ipupa akimi rumba, tia rumba, obetaka na canne à sucre soki okóma ata na ata na ata na ata na 100 000 vues. Moni biso tobeta le 22, le 22 septembre tobeta na Afrique du Sud, na Johannesburg. Le 12 tobeta na Toronto, le 13 tobeta na Montréal, le 14 tobeta na Québec. Après toki États-Unis na ndako na biso kwa nde tokendaka. Chumen obi États-Unis nini? Wana ndako na biso tokendaka, tozala aire nyonso na États-Unis, ela ndako na biso, tozalaka kuna. Toyebi ke so nake na Los Angeles, nayeke store moko ezalaka kote oyo, kombo nango boye, nayebi ke nini moso ezalaka kote, mall moko ezalaka kote oyo, mpo toyebani na ba Los Angeles wana. Ndako ya patron nanga Fally Ipupa ezalaka na balabala boye na Los Angeles wana, oyo asomba wana. Donc yo nabengaka ndako na biso mpo toza na adresse kuna na Los Angeles. Namona, tu te sens pas le zélos que obetaka pas Fally Ipupa? Parce que ici ton ami, ton confrère na Kibindankoi, esalaka mpasi te? Ovanda ma non, nga mpe fana aza ata président, nga mpe fana asala ata boye nde mamofele asali, esalaka mabe te? Te, esengo nango sikoyo yango wana, plaisir nga nobenga Fally Ipupa, nanobenga ye président depuis na New City. Oyo ayebi masolo wana, masolo na oloba oyo fonde eliakisa, yebi yango, masa nanga mozwi nde nanobenga Fally Ipupa président depuis New City wana. Aza na Kibindanko oyo lelo akomi président, patron lisusu. Apesanga chemin, alongolisanga mwa nzala, mpo nga na nzala eza mwa mpasi, alongola mwa nzala. Vous présenter cette trop belle émission et c'est moi, votre le savant divine, vous la diva que vous aimez toujours. Je tiens à vous dire bonjour parce que vous êtes plus nombreux devant vos téléphones, devant vos tablettes en train de me suivre. Je dis bonjour à mon boss, à mon patron. Il s'appelle De la Nation, hein, sans pourtant oublier Pichou Mangaya, ma coordonnatrice. Je ne peux pas commencer cette trop belle émission sans pourtant dire bonjour à Herman Ampoyo, garçon slim. Hein. Garçon slim, en tout cas, hier à la slim du 1er au 30. En tout cas, je te salue. Je salue tout le monde, hein, toute la famille du Cléboa. Et je ne peux pas commencer cette trop belle émission sans pourtant dire bonjour à Willy Mouchene. Il s'appelle Code, Code Amboka. Et agent Willy de London, je te salue. Et Yann Wanzambi, je te salue, je te fais de gros bisous. Je suis avec mon invité du jour. Mon invité du jour, il s'appelle Choumen Nambona. Donc, il s'agit de Choumen Nambona. Donc, moi, je lui appelle Yachouchou. Oui, il peut déjà venir. Il s'appelle Yachouchou. Hein. Moi, je l'appelle Yachouchou Nambona. Divine Mvulu mwana Nzambe. Bonjour Yachouchou. Ouais, bonjour Divine Mvulu mwana Nzambe. Choumen Nambona. Bonne santé, état de santé. Groupe d'accompagnement Fally Ipupa, ils ont évolué comment? Ah ouais, groupe d'accompagnement pour ce gardara bantu bandaka na 2006 ti lelo tokomi na 2018, ça fait 12 ans togardaka kombo, tochange te quoi, toaka toujours groupe d'accompagnement, basoldat makasi. Na bana opesa bambote na bandeko na nga tout oyo ya net, oyo balandaka biso mingi na net. So bazwi nga na temps oyo, ba bonjour, oyo bazwi nga na soir, ba bonsoir, po par rapport à temps. Santé move kitoko, mouvement kitoko, oyebi kaka. Donc canne à sucre puis école, donc moto abeta yango kaka ye. Album Contrôle, album Contrôle, topesela nano teke, topanda nano teke à propos ya album Contrôle. Ezo évolué comment et baclip esili comment? Ouh, biso toala toa baprofessionnel, donc tobwaka déjà école. École eza moko ya single na kati ya ba ya kati ya Contrôle. Après tobwaka oyo elandi leki na ye, canne à sucre, yo momona badégâts. Donc na mi to tobwaka moko mpo le 15 ti le 15 ti ba le 20, faut tobwaka album mobimba. Donc biso bananu na ndenge bameke babanda, babandi nano moko, topesa bacouleur album. Après To enchaîner malamu le 15 mamo album bamo ezobima quoi. Album Contrôle eza na combien de titres? Album Contrôle eza na minute oyo, patron na nga El Marabi, champion d'Afrique, namona moto aleki aza te na ndenge mayele oyo azalaka nango. Namoni ekozala ba 23, ba 23 titres na bagénérique. Donc na 3 générique: Contrôle, École na générique moko oza na kiruku ya mwa mystique wana. Kaka tu wanga biloko kaka grand pote Chimbe na Mbonda abeta biloko wana tu quoi. Naloba mpona ya mosala. Studio esili? Studio ezali? Mabanga ezali ou comment? Eh, biso osala na studio na biso moko, tosala na studio na biso moko ete studio tolukaka tokende oyo na Ndiaye. Na Ndiaye toyaka atake famille, toyaka atake bafrère na biso, ba JP Kisi baza wana, baOlivier. Toyaka po ya biso na bord na biso moko, toza na studio na biso, toza na chaîne ya télé na biso, toza na chaîne ya radio na biso. Donc Fally na akoma na moto akoka na moki te, kasi tokoma mwa kokoka mwa ndambu quoi. Chemin na Mbonda, Canada eyaki bonga te. Canada, Chemin, bapesi bino bavisa to comment? Eh, quand même otomona visa na nga ti. Chemin, parlons de ce qu'on parle na oyo eza liboso ya Cameron wana eza. Omoni, bato balandaka biso, tolinga fo topesa bainformation ezala ya bien. Omoni, biso topesa, tolandaka lelo, tolinga torefléter image ya patron na biso Fally Ipupa. Biso so totie date, yango alaka date. So tobi tokobeta le 10, tobeta le 10. Donc Canada pena ya biso ezali déjà. Elo esali kaka mbri na Canada, bapesa ye biso fai tozwa visa le 27, tozwa visa le 26 to le 27. Fo tozwa visa mpo tokalaki tokale na Air France ke fo tolongwa le 27. Biso ozwi visa le 29, donc décalage ya le 27 na le 29 esali contretemps wana na ndenge ke baku ya billet. Toke na SN, bato ebimi babillet moke po toza na visa 17 personnes. Yango mosi esalaki mwa genre ataki toza na manager, totravaille na baprofessionnel, tobendi date yango, totia yango le 12, le 13, le 14 na Québec. Le 12 Toronto, le 13 Montréal, le 14 na Québec. Donc badate ya Canada to topusi kaka moke mpona kuya tosalaki décalage ya billet quoi, ya billet Air France na SN. Yango esalema mbwi, kasi le 12, le 13, le 14 octobre toza wana. Georgette Kiyoka, Trésor Koukas, Maïvet, staff nyonso ya Montréal, Toronto, ba Douglas Kabambi, toza wana quoi le 12 octobre, le 13 octobre, le 14 octobre, toza na kati ya Québec. Bacheli Katembwe, olobaka trop, olobaka. Nabwaki yo te, nabwaki yo vraiment lelo, Katembwe. Alors lelo nabwaki yo, mon vieux. En tout cas Rachel, talaka to wana Dicap, toza na mission ya Dicap, donc faut topesaka Rachel cho eza te. Fally Ipupa, Chemin na Mbonda, tobeta nanu lisolo ya école. Baretombées ya école ezopesa to ezopesa te? Générique école eza te. Générique école, toke 2 mois, tokende ba 4 millions, pas même, tokomi ba 2 mois, tokende ba 4 millions ya vrai mpe ovérifie, ovérifie, omoni 4 millions. Biso moni Fally po comparer ye so atie eloko otiaka, fo so otie Fally Ipupa atie eloko, fo tiaka, fo tala ye na ba Davido, fo tala ye na ba P Square, fo tala ye na ba bamasa na nga baFlavo. Donc so Fally atie eloko, fo talaka bapetite sœur na biso bayemi alade comprendre, fo talaka école na bomo Yemi Alade abetaki, école na bomo Flavo abetaki, école na bomo boye P Square abetaki, sorton école na masa biso David, petit na biso David abetaki. Fo tala baniveau wana, bato bakendaka baGrammy, bato bakendaka banini, comprendre. Bamusicien congolais ta. Te, ngai na yobi ezanga ti ngai na otanga ti nayebi baFlavo, baRobino Mundibu, bapeti nanga bageze mawe te, comprendre. Barobino Mundibu, bageze mawe te, bamusicien congolais bango wana ti bavele na biso Werrason, bavele na biso grand prêtre légende Koffi Olomide. Mais Chemin na Mbonda, tobeta lisolo. Chemin na Mbonda, canne à sucre. Toujours. Ezopesa to ezopesa te? Canne à sucre, ah, canne à sucre yango wana babenga yango bongo te, koko yango wana. Foza siko canne à sucre oyo toki ba une semaine, tala bavie ya canne à sucre ekomi na combien, ebimaki jour nini, et puis rumba mo eza na vitamine, eh? Banda oyo Fally po babeta so barumba te, yo bimisa ti oyo ando oloba na Fally babeta barumba te, yo bimisa ti makambo wana. Oyo Georges Kiyoka ayebi yango na petit na ngai, eh, Jael Ndola, eh, Jael Ndola, Nathalie Timundele, Mouflette calibre 12, oyo eza chemin na mondo ba makambo ya solo quoi, eh? Fally po batika ye rumba, abimisi rumba, yo tia ti. Oyo ando oloba wana, Fally bakimi rumba, tia rumba, obeta na canne à sucre. Soki okóma ata na 100 000 vues, beta siko, beta siko canne à sucre siko. Na sortie officielle ya contrôle ebima eza quand? Oh, nayebi so le 15, le 15 septembre. Ti nazala makasi oyo naoloba yango na mpona na mutu oyo na bayano le 15, ebima le 15. Choumen oa trop sûr que ebima le 15? Ebima le 15. Ngai atravaille na champion d'Afrique. Biso lokosaka te, toloba likambo boye, osala no yango te, tozokosa non. Biso oloba makambo oyo tosala mpo toza na studio na biso, toza makambo na biso, toza makambo biso osalaka epa na biso moko. Eza te tokima mbangu 5 heures, bokangela biso jour nini, biso ya bongo te, ocomprendre? Mais Choumen, attention, balle de match mpe ezoya, balle de match ezoya ya JB Mpiana. Omoni, biso tobeta le 22, le 22 septembre tobeta na Afrique du Sud, na Johannesburg. Le 12 tobeta na Toronto, le 13 tobeta na Montréal, le 14 tobeta na Québec. Après toke États-Unis, na ndako na biso kwa nde tokendaka. Choumen, obi États-Unis nini? Wana ndako na biso tokendaka, tozala aire nyonso na États-Unis, ela ndako na biso, tozalaka kuna. Toyebi ke so nake na Los Angeles, nayebi ke store moko ezalaka kote oyo, kombo nango boye, nayebi ke nini moso ezalaka kote, mall moko ezalaka kote oyo, mpo toyebani na ba Los Angeles wana. Ndako ya patron nanga Fally mpo ezalaka na balabala boye na Los Angeles wana, oyo asomba wana. Donc yo nabenga ndako na biso mpo toza na adresse kuna na Los Angeles. Choumen, tomoni cette fois-ci Billy Chanté aoke poto wise ebimaki, donc ça va vraiment. Merci Fally Ipupa mpona mpe nanga Billy Chanté. Et mpona Ambasi, boloba nini? Ambasi, c'est un bagarreur na groupe d'accompagnement Fally Ipupa, mais jusque là poto eke akendaka te, eza mpona nini, Chemin na mbona? Eya likambo ya temps. Oyebi ntango ndenge Bilibili mpe andoki te, akokende kaka. Ambassade, grand chanteur ya mboka oyo, et puis afigure mo na kati ya F Victime, eyebani. Ntan na ye ekoka, ekende babexi ezali ya kokende. Biso obombaka te. Soki moto azwi visa, azwi visa. Ambassade misi aza influent na kati ya mouvement. Ntan na ye mpe ekoka, tonga tokende France a yebaki, tonga tokende na mbasi France. Ntan na ye ekoka, États-Unis mpe akokende, Canada mpe akokende. Canada yana kaka pays, yana kaka mboka kaka yaka ni bafrance, eza normal. Akokende na ye bacanada wana, baÉtats-Unis akokende na ye. Biso mpa biso voyage eloko te, voyage eza eloko te. Ngai après une semaine à voyage, après une semaine à voyage, après na biso so fruit ya travail na so osala travail no bien, ekofuta yo, c'est tout. Choumen Amona, tu te sens pas lésé lorsque obetaka pas Fally Ipupa? Parce que ici, ton ami, ton confrère, na Kibindankoy. Esalaka mpasi te ovanda ma non, nga mpe fana aza ata président, nga mpe fana asala ata boye nde mamofele asali, esalaka mabe te? Te, sengo na sikoyo yango wana, plaisir nga nobenga Fally po nanobenga ye président depuis na New City. Oyo ayebi masolo wana, masolo na oloba oyo fonde eliakisa, yebi yango, masa nanga mozwi nde nanobenga Fally po président depuis New City wana. Aza na Kibindanko oyo lelo akomi président, patron lisusu. Apesanga chemin, alongolisanga mwa nzala, mpo nga na nzala eza mwa mpasi. Alongola mwa nzala, alongola bavie ya makolo, amatisanga avion. À part boulot, amatisanga avion chaque semaine, amataka baavion comprend. Donc age oyo nini te, oyo tobeta nini te, nando obenge deya président sera New City wana, obunda ba New City, aobunda na obenge deya président. Lelo barêve aki président, ndo obenge ya yango na apemwe te. Tozalaka ya bene, tokozala mabenga na ye te. Donc toza moto akala nga na ye quoi. Vraiment, Choumen Amona, Koko Dilaso a joué un rôle ni na groupe d'accompagnement Fally Ipupa? Koko Dilaso babenga ye opérationnel. Ye makambo nakoba makambo te, mpo wana eya boulot na ye. Nakoba makambo ne te, mpo eya boulot na ye. Koko Dilaso aza opérationnel ya mokonzi. Donc likambo mokonzi eza banki moko boye, likambo moko boye ezoleka ba 100 000 mo ezoleka o 150 dollar mo eleka keke kote moko boye, opera moto azwaka mbongo wana, aza mutu monene. Donc blague te, donc zéro mètre ya mokonzi quoi. Choumen Amona, kopesa mbote pa banani? Ah, mbote mingi na kopesa pa Georges Kiyoka, Trésor Kukas, Benoît Waiki, Patrick Waiki, Maître Waza Suprême. Wana bastaff na ya Canada. So tokiti na ndenge États-Unis, Yannick Mesa, Mireille Kabuya. Soki na ndenge ya France, te, nabosani Nathalie Sulumba na Dallas. Choumen na mbonda bapesi nano osisi te. Aka petite sœur na aka siko mwana nga, fo bwaka ye mi, fo bwaka ye trop. Jessica Ndinga de Dallas, eh? Jessica Ndinga de Dallas, je te, Ndinga de Dallas. Je te salue. Mais nga pe non boke na mutu oji. C'est na mbote. Sortons. Oh, so na chemin, sortons. Mais Shumen, ngai opesi nga moto nabwakela yo ye, yo soki ngai napesi obwaka ye, eza lisumu. Sortant oyo Shumen, osala na Shumen na monde ya Stade de France. Aza na ba CV ebele, abetaka ba disque makasi, abetaka biloko oyo monde atie yo kaka. Sortant. Shumen na mbonda, bapesi tango fort 3 minutes abwaka na école 3 minutes, s'il te plaît. Est-ce que créer NT et puis baninga mosusu oyo baza baza ba animateur comme ye, tel que baboloke loketo et tout? Omoni ntango fort aza soldat, boloke loketo aza soldat boussole, awaka Shumen na mbunda, babeta bambunda, bakosa elela, babwaki nga kasi na mosala bango. Bapeti na nga, bapeti na nga baebele, bapeti na nga bacimbombo, bapeti na nga baebele, bapeti na nga batramotina, bapeti na nga héros. Napesi mpe héros na de la part de mama na nga Espérant Kema Binene quoi. Baanimateur baya makasi, so bapesi espace seke oye na eloko moko boye, oye na eloko moko boye te. Biso nde na ngai na tango naboloke moto adije so Fally Ipupa, comprend nga mpe nakobeta bomo na studio. Fally bisinga boss na ngai, bisinga te: "Ah chou, partition wana eza bien te, nalingi obetela nga boye boye boye." Dernièrement awa tozosala seben mo boyanzi ya docteur Jack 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 Jeff Jeff Njad Leteta, tosala bord na ye mo boye, babeti bambunda mo na pad ya machine, babetaka babetaka yango pad, babeti oyo bambunda wana pad esimbi te. Champion d'Afrique abi te, ezonga Shumen na coach yango normal. Eza biso nyonso, biso adija biso ya Fally Ipupa. Soki abi Shumen beta boye, na beti. Soki abi tango bwaka boye 2 minutes, na bwaka. Boloke bwaka, timbombo busogelo bwaka, biso demalaka na Fally mpo moto aza kolo cope, eza Fally Ipupa. Shumen, Kabuya akenda? Kabuya azali, azali. Na groupe d'accompagnement Fally Ipupa? Azali toujours, azali. Biso bato balongwa te, azali, Kabuya azali. Jean-Willy de London, est-ce que tu te rends compte, Shumen abi Kabuya azali, Kabuya bamusicien a Fally misusu baoloba Kabuya aza te, yo oyebi Kabuya azali. Kabuya baluki ye, Kabuya ezali abwaka na contrôle na album, na album ya contrôle. Kabuya baofie, Kabuya omonana te, mais yo olobi azali. Te, Kabuya azali, Kabuya aza toujours na mouvement, alongwa te. Alongwa mpo wani? Kabuya abwaka bakokoso. Azomonana te mpo na nini? Abwaka badiema sauve. Alobi baluki Kabuya, Kabuya azomonana te, batindi bashege baluka Kabuya, Kabuya azomonana te. Te, Kabuya azali ya masoki etambolaka ya bandenge. Kabuya aza na kati ya mouvement, boyoka mpe bord na ye, boyoka mpe générique na ye ezali. Kabuya azali ya mwana mouvement, abwaka bakresimbaka ya nde eboloka, abwakaka ndenge peti na nga babe abwakaka, nde peti na nga busola abwakaka, nde peti na nga timbombo abwakaka, bapeti na nga tramo, bapeti na nga héros, bango nyonso bazali. Kabuya aza na kati ya mouvement, longo ati azali. Mais awa bino bozangisi Kabuya na kati ya album contrôle, bozobanga balle de match te? Oh, Kabuya azali, abwaka te, abwaki na kati ya album, abwaka te ndeni. Bien sûr. Azali, abwaki, Kabuya abwaki, Kabuya abwaki na kati ya album, aza na kati ya album, abwaki, abwaka te po aye abwaki, abwaka te po aye. Choumen, qu'est-ce que tu peux dire pour la balle de match? Tobeta le 22, le 22, le 22 oyo, le 22 septembre, tobeta na mboka oni, tobeta na Johannesburg. Après Johannesburg, toke mbala moko mboka oni, toke Canada, tobeta le 12, le 13, le 14. Nabi mpo na balle de match. Moti napesi date, tobeta le, tobeta ni komona nini, tobeta le 22, tobeta na mboka oyo nini, na Johannesburg. Après Johannesburg, tobeta na mboka, tobeta, toke Canada, tobeta le 12, le 13, le 14. Après toke États-Unis na palais na biso. Garçon slim, en tout cas Chemin na mbona aboyi ko kobeta masolo ya balle de match, donc bayoki da somme balle de match, donc yango nde makambo. Là, nous sommes presque à la fin de notre mission. Chemin na peut dire quoi à la fin, puis on va se séparer. Nasepeli kaka na sere na nga Divine Mvulu, mwana Nzambe, na ndenge oyo opesanga mpena micro mpena na moi makasi. Nga balokotanga kaka mponi bolokotanga kaka na nzela de bolokoti nga kaka na fani na ngai naosona osalanga chilling na Patrik Konde, mwasi nanga Patrik Konde, naosalanga chilling na ye na fani na ngai. Toki basango basere na biso, basere bakibinda kweneli bomei akufi na Paris, mes condoléances na bana Paris, bameli ya Luzolo, bagolf, bagolf Kizola, badudu Makolo, bavan Kalala, bapatri Mobenga de Bourges na kati ya Paris, banathalie Simundele, bagel Ndola, tous les staff na nga, basuzi Ndongala, staff nyonso ya mikili. Chemin na monda Stade de France, yo Patrick, bastaff na nga tout ya Paris, bamasala yango nani nani, basandra yemi, tout bastaff ya Paris nyonso, babana Kitambo, tout Kitambo ya Jacques, ouais. Bando eh moni ngave na ote ndosha mondogo eh eh Patrick Mayotila, donc staff nyonso ya Paris, Chemin na Monda, Stade de France, Georgette Kiyoka, Ma Yvette, ba staff na Canada, Trésor Koukas, merci na Divine Volo po mwana mayele taka ozonga na moi makasi boye. Donc olokoti ngaka chose a po sa osi prendre nga ba caméra ba air boye eh eh yo nde tembe okobwaka na mutu bo bwakela ngai, bwakela ngai Georgette Kiyoka. Georgette Kiyoka, napesi yo mbote, la grande dame, je te salue de la part, hein, de Choumen Namonda, Stade de France. Alors, mais Choumen, mais nga oboyo pe bwakela nga moto mona, eso bwakela nga Cambodge, pese na Cambodge mbote. Oso na Choumen Namonda, Stade de France, ana CV belé. On a problème na Cambodge. Oh, yo makambo otuna nga, tobeta basola émission awa. Mais non, ba opesa nasengi yo bwakela nga na bwakela bato oyo osenga na bwakela, mais mpo na nini kasi okomi na point Cambodge obo opesa ye mbote? Yo batindi yo koma nga na nga na Ntina nga Choumen. Oyo Choumen, oyo so na Choumen ana CV belé, ana CV makasi, donc ana CV belé, donc sortons. Bambata mbunda nini yo ndima ba batteur, ba un bon batteur na kati ya Congo, na kati ya Congo? Donc oyo ndima kobake non, voilà, bazali entre ngai na bango, en tout cas tozali. Ah, omoni ngai nandima, nandimaka baza na bafrère oyo bandimanga mpe na bandima bango, kasi ngai aza mwa génie mpo nabetaka na génie Fally Ipupa, mpo baCV oyo ngai nazalaka nango na koto oyo na koto bambunda wana. Ali Mbonda pa beta pas le roi de la Ah, frère nanga abeta, abeta bien. Fo abetaka pena su pe te, abetaka pena su te ndenge abetaka lelo. Abetaka bien, lelo abetaka su te. Totalaka lelo mpe abetaka bien, ala bon, alai bon seraka. Lelo na travaille su te, azokanga na batravaille su te, mpo ngai atravaillaka, mpo ngai na obeta ba na obeta baalbum, bato bazoyoka na obeta naosala batourne na biloko ngai na kobeta. Okoza kobeta na kobeta kola papa na biso alaki moto ya mbongo ya kala, lelo te. Lelo okoki makambo mosusu, alaki moto ya mbongo osaka batelefone bangrrr, lelo telefone ekomi koma baandroid banini, comprendre? Andobeta kala bien. Yo oza na moto ondimaka te, Choumen? Nandima Zulu Mbonda, nandima Jimi Mbonda, nandima masa nanga Gile Mbonda, nandima bamwa ebele, nandimaka, nandima mpe bave nanga baya Londa, basele Mbonda, nandimaka bango. Nini ondimi Zulu Mbonda? Zulu Mbonda nandimi ye. Ondimi JB? Te, wana okomokende yango ya polémique, tosala. Obeta polémique te, tozotuna baquestion, Choumen. Question nanga ekomi lisumu. Te, aza frère na ngai, nayoka ye abetaka kala sere na biloko na biloko na biloko ne mo abetaka banjonjingi mo abetaka boye. Yango sikoyo nasepela na njonjingi wana abetaka, yango moi nandimaki na njonjingi wana. Parce que vous êtes plus nombreux, hein, devant vos téléphones, devant vos tablettes, en train de me suivre. Je dis merci à mon boss, à mon patron. Merci à mon patron, à mon boss. Il s'appelle de la Nation. Il s'appelle de la Nation. Je le salue. Et je dis merci infiniment à Pichou Mangaya, sans pourtant dire, sans pourtant oublier Herman Empoyo, garçon slim. Je peux dire aussi merci, hein, Willy Mouché, Nicole Mboka, sans pourtant oublier Willy, Jean-Willy de London, Jean-Willy Keba de London. En tout cas, na Londres, na mtaliko na bala ati. En tout cas, merci Naluki, Naluki, Ati. Merci beaucoup. D'ici là, portez-vous bien. À la prochaine édition. Bye bye.